Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatiaba, analyse objective. Lelo déjà Inosbi, au moment où je fais la vidéo ici, Aza déjà na Belgique. Aza na Katia Belgique. Et pas et place nini Asali déjà Lelo, conférence des princes. Il y a concert na ya le 1er décembre 2023 au Ezakouya, na salle à Madeleine. Bandeko o bozana na Bruxelles wana ba mama ya matonge bino ba papa tout o boza ko soutenir cause toujours cause ya Congo bino ba bozana posa ya développement ya Congo conseil humanitaire za déjà wana eza lassé oyo ba mbongo o ko zwa mana conseil wana e ko salisa ba congolais avant na kota na muzindo a vidéo oyo yo muto ko somba billet. C'est directement au sosali si mutu na niveau ya Congo. Yo mutu kokota na concert wana, osali déjà un pas ya ko aider bandeko na biso o baza na Afrique, o baza ko souffrir. Alors, Inosbi comme c'est un homme humaniste, une personne qui a de notoriété vraiment assez à sala yango déjà mingi. Batu ebele lelo bakomi ko kima sima ba concert humanitaire. Tozomo na pe bambongo yango te. La seule personne, la seule star, le seul musicien qui a la capacité de collecter des fonds et puis tout le monde a action vraiment à l'œil. Il y a des gens qui ont récolté des fonds. C'est le musicien Inosbi. Alors, il y a déjà en Belgique, le conseil a confirmé dans la salle à Madeleine le 1er décembre. Il y a des jeunes qui ont soutenir Mboka Nabino. Cause bokende ko somba babiye parce que babiye etikali muke bokende ko somba pona ko soutenir jeune leader bébé tation Inosbi kalamingi te awa déjà ndenge auti ko lobana nini na azaki na radio moko boye local ya na Belgique auti déjà ko annoncer que album na ye deuxième album pe eza ko bima. D'abord, bino ba oyo bolinga ka Inosbi. Avant na kota na ba détail ebele. Oyebi kolinga ka Inosbi. Osepela ka na musique ya Inosbi. Et puis oza osepela na jeune oyo aza ko se battre po abima po atelema. Mes chers amis, jeune oyo boza kolinga atelema boza ko soutenir na ba musique na ye. Aza jeune oyo azalaka toujours pembeni ya ba peuple. Pembeni ya bana. Aza mutu ayebi ndenge population za kotambola. Aza asia vivra via galère. Ayebi ke signifie galère. Era za kotambola. Ba musique na oy na ye oyo. Aza ko pese la biso toyoka. To banda ko télécharger ango. Bambongo oyo toza ko chapo na téléchargement. Bambongo toza ko chapo na streaming. Ezo salisaka artiste na biso Inosbi pona ko continuer ko sali sa pe ba petit baza na Afrique ba petit o baza ba mal ba ya malnutrition ba petit ba plus démuni ba orphelo baza na bazani mo ke de classe ba nini oyo ba benga kango fondation Inosbi e sali sa ka batona na makambo ebele alors bande konanga soki boza na esprit vraiment ya ko aider ya ko œuvrer pour na bonne cause na Congo nzela mukuse yangoyo Inosbi azadi ya na Belgique. Naza siri ke soko sali ba cargo bokangi biloko bokangi sipenza biloko bobi Inosbi memela biso biloko yo na Congo pona cause ya bana makambuana Inosbi akosala yango ma eloko ti eza wana eza kaka binonde bosala action oyo Inosbi okende ko concretiser na Congo parce que nabi ke bato ebele bazawana moyeba ke na Congo ezate parce que misala ezali alors pona cause ko simplifier makambu. Boza déjà na délégué moko aza wana boza na e direct boza na Inosbi avec presse Baloume le manager le plus suspect donc ba mbongo bokotia ba cadeau ba biloko belebele ba ordinateur ba soki ba mbeti hôpital oboko pesa ye ba komema ngosi kanavyo kili tina Congo esika nini aokende ko kokabango kokopesa ngo ba plus de mini a votre nom. Ça et ça la bien mes chers amis. Et puis album mené au Ezakouya. Bino bat bozo linga jeunesse ke de liboso. Bozo linga jeunesse tambola. Musique ya Inosbi, musique nae, musique ya bien. Musique ya insanité, ba musique nae clip kitoko et puis na age na ye. Il
il s'est bâti pour akoma na niveau wana na age na ye bande ko baza na age na ye ya ba jeune loko la ye baza ko se pumona na ba même nzembo même rythme mais les jeunes là aza ko zwa risque ya ko memela biso rythme ya sika oto bengi afro congo aza ko se battre par rapport na ba jeune ya age na ye akende États-Unis, akende ba Belgique, akende wapi juste pour na ko vendre Congo et puis ba retombe wana ba retour wana eza ko salisa ba petit Congo na ndenge ya nini oyo ya Fondation Inosb. Alors fona nga na lingaka Inosb na natina na sepelaka na faso asalela kamakamu. C'est totali pe ndenge abandela ki musique tina lelo eza déjà eza motivation mobimba. Aouti dale rien, dale neya, tozo mwana nenga za ko bunda. Pwa ko mesika aza, motivation anenge wana. Banzembo ya yembaka, nzembo loko la edye. Edye, esketi, mevu wano, nzembo wana. Eza nzembo, eza ko motive mtu, eza ko motive biso tu. Soto bandiko yoka banzembo na ye depuis yope. Nzembo loko la mir, banzembo ozo beta mabe. Meme, banzembo lokola nini chacha, mobulo, banzembo wana nyoso esanite ezate. Sika na ndenge ya kusutenir jenese ya boye. Mutu az, malgre jenese na ye, ifalaki ayemba makambu ya mbetu, po ya ngonde batu bazako sepela nango. Me ye ase debarke na makambu mususu, alingite azala akoma lokola batu mususu, ase debarke azako pesa biso mesaji kaka. Nzembo ya sika oyo toti koyoka ya maboko milai. Eza nzembo mutu lokola Inosb oko yemba yangote. Ye fwa yemba makambu ya mbetu. Me aza kondima komi prive kose prive na makambu oyo ko pese la ye makambu ebele ba makambu. Me aza ko pesa biso ba miziki oyo. Eza ko kadre jenese. Eza ko edike jenese. Okoya epa ya Inosb. Oye na bibinela. Biyembela yembela, mekozonga na message. Oye biyemba yemba, bisota, mekozonga na message toujours. Parce que, na nyoso mutu ako yemba, miziki ya Inosb soko zako yemba yango, olinga te, din faso dinotre zako edike yo. Nani mutu alo andimake Inosb ako yemba nzembo lokolo zobeta mabe. Nani pastere nini na Kongo, azana kapasite ya kotea batu lokola nzembo ya ozobeta mabe. Na Kongo kia la kapasite ya ba pastere na kuyemba miziko kotea batu. Faso Inosb za kotea batu na nzembo lokola ya maboko nolai. Sika mutu ya boye. Boke ndeko kumpare ye naba avantiria ba dasere lokola bafali. Mutu ya boye. Boke ndeko kumpare ye na mutu lokola soba gazi mwete azo yemba ba kibokolo biloko ya ba esanite. Me Inosb a toujours resté égal à lui-même. Aouti na matonge le loto moni ba video zaki na matonge a beti mwa tour na Belgique to moni a sali conférence de presse na ye déjà le lot a ke ko sala tourner ko kota la sale ndenge donc grandeur a sale ba e visite a sale quoi. A moni ke c'est bon et puis a confirmer na population na ba fan nyo sa Belgique ba o balingaka ba cause noble, ba cause ya humanisme, ba cause humanitaire, baza pre, ba tuwana nyosu deja baza pre ya kende kusutenir. Tomoni Inosmina ba jene bele, bazo kende bango pe baza pre pona kende kusutenir Inosb na sala Madeleine. Mwa mbongo bako pesa wana, mbongo bako futela nango biye, ba jene wana un jour, bako zala toujours beni paske, ba sali quelque chose na via jenese oyo eza na Kongo. Tolo ba otolo bati. Alors on a pesi na numbote na ngana batu. Ndioso baza ba grife nyoso ya fi ya Inosb. Ba o baza vrema wana pona kusutenir koze ya Inosb. Ba o baza wana pona kusutenir miziki ya Inosb. Kubandana jori soki jori mukege. Ba nani exose. Ba botala. Ba grife tu o baza na Afrique du Sud. Ba grife tu o baza na Belgique. Ba griffe tout au bazar na France parce que ezana ba griffe ya France ba okita na Belgique ko soutenir ezana ba griffe ya Suisse ba ko ya ko soutenir pe donc eloko na za ko senga na bino na suka pona ko clôturer émission oyo soit vidéo oyo bande ko nanga toza la bomoko
totala nini Congo ezana ngo posa totala ba valeur oyo bato baza komemela biso na musique valeur assurée la valeur ajoutée na musique na biso lelo eza inosbi toke ne ko soutenir ye toke ne ko somba ba billet nanu oyo pe nanu azana tan ya ko yo erozo ke ne musala zwa tan na yo ya koyoka banzebo ya inosbi na ba streaming na ba Spotify o streamer na yo soki ozana nda ko pe zwa tan na yo yoka ba musique ya inosbi e ko sauve yo ba na ba stress parce que ye akobini sa yo ako yembi sa yo et puis ako pesa yo message na kati pe. Alors on a pesi ba tout o baza ko soutenir ba effort ya Inos Bimbote ya passa par Melo TV, Image Réelle, Jika TV, Dada wa Taifa et tous les autres. Boza ebele en tout cas, je pense que boyokinga bolandinga tina suka bo partager vidéo bo commenter bo s'abonner parce que eza place ya ba vérité. Gilmas.